Te, mbongo eza te nzembo. Tozwa te. Nana nyonga mabe ndenge osala ngai. Biloko nde mpezana. Bonsoir. Bonsoir la famille. Bonsoir coucou coucou coucou. Euh, bonsoir à tous les abonnés de Makoko. Bonsoir à tous les amours de Makoko. En tout cas, toza ah, toza en direct ya de Mama Chako. Donc, place tovandeli matanga eza juste en face. Biso tovandi a na kati. Juste pour vous informer. Abiba, bonsoir bébé. Jusque là na famille Mama Chako, tozozwa biso kaka compromis te. Compromis ezwama te, mais la décision finale oyo ezwami sikoyo eza que tokoniataka na biso likolo lisusu na matanga ya mama Chako te. Coucou Elena Teresa. Na matanga mama Chako toniata biso su likolo te. Tokoya te, ba comédien bakoya lisusu te. Pourquoi? Parce que famille ya maman Chako toza kutu na Fatou Kayembe awa. En tout cas, toza très déçu, très déçu kutu mingi te, très fâché. Famille ya maman Chako bafingi ba comédien. Bafingi ANTPC, bafingi président Masumu, bafingi ba comédien nyonso. Tango maman Chako akufi, à partir ya morgue famille bazalaki na président Elombe na président Masumu. Babandi kobenga ba contact et tout de manière que ye pardon mokiti na direct. Babandi kobenga ba contact de manière que eh, batokotisa mama Chako na morgue. Baluki moyen na cinquantenaire place ezalaki te. Bake na Ngaliema na Ngaliema place ezalaki te. Tobi bon toza na besoin kaka ata ya espace kaka. Avant tout, ntango batunaki mama Ani alobaki mama eh, mama Ani leki ya mama Chako s'il vous plaît. Soki otali na ba film mosusu na ba film mosusu boke na nzela napesa bango na référence boke na film quelques années après film moko na koma eza na top vision bomona mama Ani leki ya mama Chako oyo bakokana alobaki Fatou Loba nga mpe naa na besoin nango Fatou Loba eh, alobaki ke mama Chako aloba de son vivant de son vivant ke soki nga lelo likambo après moi bino famille na nga bozonga nsima botika bandeko na ngai baartiste basala nini bakunda ngai président alobi non non bosolola non entre famille et puis tokoyeba nde nini tosala à toi la parole. Eye kosala ke basololi abi tobosola entre famille toyeba ndenge tosala na nsima nango s'il vous plaît papa Chaka Congo Chaka Congo kaka moko artiste ya danger papa Chaka Congo akiteli famille AMTPC na ba comédien une fois déjà mutu icône lokola mama mutu mutu icône lokola mama Chako akufi AMTPC bakoki komata te na niveau ya ya ministère au présidence po bayebi déjà que soki mama Chako akufi présidence du coup eza saisi nani eh, ministère eza saisi alors papa Chaka Congo kaka moko ata danger papa Chaka Congo aye na famille mama Chako ayebisi famille mama Chako ayebisi bango merci beaucoup papi yango fololo ayebisi bango alobi oh non boyoka ba comédien te boyoka nde ngai papa, papa Chaka Congo ntango ayeka na famille ya mama Chako Chaka Congo ntango ayeka na famille ya mama Chako azwi mbala moko mokanda papa papa akomi ake kotisa ba ministère bakomi olandela na famille ya mama Chako ayebisi famille ya mama Chako nde boza wana eza ye na pakosiko oyo alata lokola anosanjo oyo alata lokola lokola mbalosombo na ya JP Masamba ya JP Masamba vraiment ya JP eh Bonsoir Lina Sarah. Eye kosala ke Anosanjo na papa Chaka na Chaka Congo na JP Masanga na JP Masamba Mireille Mundi mama ya bana bisous basangani bakomi batindi lettre batindi tindi ba lettre bakebeta ba porte ndenge bakendaki kobeta baporte wana bayebisi famille ya mama Chako ke papa Masumu ndenge aza wana ye soki basali bademarche ya matanga etout bozwa intégralité na kati ya chaîne YouTube Coquette TV soki basali matanga etout makambo nyonso papa Masumu azwaka 50 akataka pourcentage nde place bomoni famille ya mama Chako bapeli. Balobi bacomédien bapusana te, mpo bacomédien bakozwa pourcentage. Or Chaka Congo. Coco, est-ce que je peux? Oui, vas-y. Vas-y. Bandeko, nalingaka so vraiment koloba te na kati ya makambo ya baréseaux sociaux, parce que ezalaka toujours mal interprété. Omoni, la NTPC, ntango tozalaki libanda nango, ntango tozalaki libanda nango mingi, tobandaki kojuger yango selon bamurmure na barumeur ya bato na makambo ebele bato balobaka, voye. Mais ntango toyei kokɔta na kati, tomoni association yango ndenge etambolelaka, nyonso ezalaka clair et net. Bomoni ke mbongo ekɔtaki boye, mbongo esalaki boye. Napesi exemple ya matanga ya frère na biso Pululu. Mbongo moko eyaka, evanda boye. Famille na biso tokotambola lokolo moko, il faut tosomba cercueil na famille na association. Tokei, tosombi cercueil intel boye, il faut tosala boye. Mais jamais omona ke non, soki ata moke etikali, ezongaka na maboko ya famille. Jamais omona ke non, association eloba to boye, to boye. Tokoya comprendre ke non, barumeur elekaki ebele neti na makambo ya Maashako. Epesi mpasi. Même balandi na biso, naza sûr. Epesi vraiment pasi. Mimi, tika bitunela kota mibambo otuna makoko mama Oliva ye aliboma kabongo. Donc epesi mpasi. Pourquoi? Parce que lelo Masamba aza artiste te. Bafa, faut répondre no makambo baoloba na di. JP Masamba aza artiste. JP Masamba aza artiste na azali. Bango nyonso baza association. Problème eza nini? Problème eza nini? Problème na biso baartiste eza te parce que famille ezogérer makambo na Chaka Kongo nde biso. Non, non, problème ya baartiste eza par rapport ya baaudio oyo ebimi, esui, esali mpasi. Papa Masumu, tokende d'autre part, aza papa mokolo, aotaki kofêter 50 ans ya jubilé ya mosala na ye. À part wana, biso mpe tokoza bakoko ya papa Masumu. Aa na bana na ye, aa na bakoko na ye, aza na babokilo na ye, aza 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 aza. Ntango bozozwa audace ya ofinga papa mokolo, mais ntango biso mpe baartiste tokomo applaudir, toapplaudir soki toa bandoki. Yango moni, cette fois-ci baartiste mpe balobi trop c'est trop. C'est trop, parce que ntango bato bayebaki nanu te, ntango bato bayebaki nanu te comment est-ce que tambola na ANTPC, il ne comprenait pas avant. Ntango bato baye kocomprendre, mama Chako ntango alobi, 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 ntango baaudio wana nyonso eyokani, nasi bato balandi yango na banini, na ba bato babolandilandi yango na banini, na bachaîne nde. Sikoyo papa Masumu alobi non, trop c'est trop, ekosimba te ata mokie. Tovandi réunion, tolobi bon, comme ANTPC evandi bacomédien réunion, comme bango balobi ke tosengaka 50, tokende na famille, totuna famille, parce que famille babengana na bango biso, babi tosengaka 50, toya matanga na bango te, bango mo bakosala makambo na bango, bakolela Maashako. Toye kovandisa famille, touti confrontation na famille nyonso na bachaîne. Bobimi nyonso, bozwa yango na bachaîne. Donc ndenge bomonela image, bomoni kaka, mais botala kaka, tobanda koyiba mpe so baimage. Alingai vérité. Baboyi caméra, balingi te vérité bima na caméra. Mimi zwa mokoloko. Mimi kola teyeka bongo, mama Oliva ye te. Ntango gouvernement eyoki, ezalaki saisi gouvernement. Ntango eyoki ke mama Chako akufi, première dame, fondation ya mama Denise batindi 20 000 $ na maboko ya famille. 20 000 $, mpe 20 000 $ wana, ntango baotinda yango, président Elomba aza wana na bato ya fondation mama Denise. Faloba bopesanga na mema ya famille, mais amemi fondation inde inde ntina famille mama Chako, aprésente grande sœur ya mama Chako, bazwi 20 000 $, bapesi bango. Problème eza na bacomédien eza nini? Problème eza na bacomédien eza kaka ke mama Chako akoki owumela kuna na morgue te lokola Thomson Moboye, akoki owumela bongo te, mpo makambo nyonso nde eza te. Tokende na un mois ndenge ezala na soki bango babombi ata 20 000 na biso moko boye na kobunda na bunda na bunda na bacomédien, tokunda Mashako mpe tokunda Mashako na honneur. Ozomona, tokunda mpe tokunda ye na honneur. Lokola papa Wemba, bao babénéficiaka. Balobi lokola pa papa Wemba, bango babénéficiaka te, il faut babénéficie epai ya na image eza botango na bachaîne. Grande sœur ya mama Chako alobi lokola bango epai ya papa Wemba babénéficiaka te, nde baye babénéficie sikoyo epai ya mama Chako, nde bapesi mwana bango mobali, bazotambola tambola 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 na Chaka Congo. Na pakosiko pakosiko mpenza a l'audace d'injurier mama pembele na mama linga tokende malembe malembe ti tokóma wana. Tovandi réunion, toyokani na bureau ya président Elombe. Biso ya président Masumu, lobi tozali na réunion, lelo tosangani su na réunion na papa Ngalufa. Toyokani, tobi ah, toke tosola na bango. Biso susi na biso eza tolela mama Shako. Si s'agit tobaluka mabele, tokobaluka mama Shako, faut tolela ye. Mais bango balingi te. Quelque part bango moko balobi ke non, mama Ani alobi, mama Shako abai bino moko, bandeko na mokolo okufa, bandeko na ngai bakundanga. Témoignage kaka ya bango moko, mama Shako afinga, abengana Shaka Kongo, abi Shaka Kongo, nga mama na nga kokotaka yango te. Lelo na famille bokomi koloba ke non, ndenge eza boye, bacomédien bopusana te. Biso tobi bon, eya mabe kobebisa réputation ya bato boye. Ngai nayebi mpasi ya kobebisa réputation ya kobengama moyibi. Nzambe, nayebi mpasi ya kobengama moyibi na YouTube. Mama, je peux naenda bakisa na betelo ose te. Baartiste baboyi kolela mama Shako te. Baartiste balingi kaka bazonga nsima, batika famille ezala à l'aise, parce que famille balobi ke balingi te baperdre, parce que déjà na papa Wemba baperdaki. Bakoma soki biso toye matanga, babengi jipa basoda. Obenga na baartiste. Oui, baza bafamille. Bakoma soki toye matanga, tovandi na biso matanga mama, bango babengi jeep, jeep epanzi biso. Alors nde bacomédien balobi na oyo ekomi ya ofinga bavoice wana, baleki ya Mashako bafingi bato, bafingi, bafingi, bafingi. Totiela bino mpe. Totiela bino mpe bavoice yango. Na émission. Bacomédien bamoni moyen te, babi bon, oyo ekomi ya kobebisa na réputation na biso boye, oyo ekomi na ya kobebisa réputation na biso boye, tobendani na biso, tobendani na biso. Non, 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 baza na besoin badécorer ye, c'est normal. Ye olingi te, on n'a pas dit ça. Makambo nyonso tolobi yango te, mais tolobi boye, mama Shako badécorer ye te. Pourquoi? Problème na biso ezali façon bazofinga famille ya mama Shako, bafingi bacomédien. Quel rapport il y a entre kodécorer na mambo ya 50? Il y a pas de rapport, il y a pas de rapport. Papa Shaka Kongo bazobengana bengani na babureau mosusu, azokota te. Anosanjoku bakoma osuccès na baporte, akota ya lisu te. Voyez, ntango touti réunion nde tobandi oya, tolobi te, toya tosolola na famille, toyebisa bango biso totiki bino bokunda kasi mama Shako, biso tokoya morgue lokola kaka bapaya, comme bosi bofingi biso mpona mama Shako. Nde bayaki koloba o eza bango mo nde baobengaka basoda. Noelangi ya mama Pata akoti, Nzambe na noelangi ya mama Pata nde okoti, vanda mwa kimia nasilisa. Nde eyo kosala ke biso toye tovandi nde bavandi. Besoin na biso ezalaki nini? De 1, besoin ezalaki de 1, baloba mutu nini oyo asengaki 50 na kati ya bacomédien soki basali badémarche. Deuxièmement, babimisa mutu oyo bato oyo bafingaki na kati ya voice et tout. Famille balobi te, bango bayebi na bango makambo wana te, boye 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 te. Jansel mwasi mbinga, bazoboya mpo tolela lisusu te, kaka ofilme. Jansel mwasi mbinga, azali na mpe exemple moko. Okoki okufela ndenge oza na okufeli un être cher, okoleli deuxième jour, oleli troisième jour, obanda olela chaque jour, hein? Donc nde oza na ta programme ya matanga opesa te, obanda ovandaka na se, ozolela, okoarrange matanga motu ndeni. Ah oui, mama mama Sirika akufi, tokunda ye samedi. Corps ekobima, eza na Ngali. Mama Masirika eza na Ngaba, na morgue ya Bobila nde place tokelela mama Masirika, tobimisa ye samedi. Ozwa mpe baimage yango ka. Bobimisela biso bato yango, bandeko ya Mashako oyo bafingaki na kati ya ndako. Babi bon, grande sœur na bango aluki as'excuse et tout. Baoyo baa na kati babi baos'excuse jamais, bakolo voice babi baosalaki eloko wana. Grande sœur na bango as'excuse, tondimi excuse, mais sauf que totiki, tokoya kaka jour ya morgue po tolela mama na biso avec Parce que manière Chaka Congo afingi maapembele lelo, bacomédien miyibi, Chaka Congo azofinga maapembele, ta ye kuna kauka nzoto, ta ye kuna boye. Chaka Congo aofinga maapembele, maapembele akamada Chaka Congo. Ebo maape, Chaka Congo aza comédien. Chaka Congo no bauti okanga ye, no bakangisi ye kuna makambo ya bakangisaka ye makambo ya matanga Joski. Shaka Kongo ka bauti okangisi makambo mingi ta pa Joser Nyoka Longo. Ka Shaka Kongo okuta za. Eh oui, ma Shako na Papa Wemba baza na famille. Baza famille, Papa Wemba aya na ma Shako. Ah ya ne baza da cousin cousine quoi. Baza même famille. Yuna Bekes. Ba famille moko. Yaya ba famille na biso bakomi kolia biso. Bazobengela biso penza mbila penza na yebisa biso bazali na mikili bango babeta 211. 211 poto yango eza su 211 na bosani so esano na nef 211 eh te orange ozoloba mosusu oui parti tokolela mama na kimia yango mpo to évite nyonso todeside tozela jour corps la pata basengaka 50 pourcent mpo bacomédien te basasi na ye biso no elangi ya mama pata basasi na voice wana lelo tokende boye bakomi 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 ko s'excuser balobi bango oyo nani grande sœur a s'excuser mais baoyo balobaki oyo baidentifie bavoi na bango bayebi bako s'excuser jamais. Donc na minute oyo toza awa muna moto azonga ndako na ye mot d'ordre yango wana muna moto azongi ndako na ye toyaka na mort. Sara tokende matanga mama Masirika tozalaki wana lobi lobi mpe tokozala wana wana samedi tozala na morgue. Tozala samedi na morgue mpo corps ekobima samedi. Ebima samedi. Eza matanga eza na Kasavubu na Befale. Befale numéro 6 sur Prince Kasavubu. Te numéro 6. Numéro 6 biso ozalaki wana. Mama libota moko donc tika pardon. Vraiment mashako pe mambosa ndima teke pa mashako. Poutou la vraie Sandra. Ah. Sandra Poutou. Eza kaka pasi. Aswanisi mama mama nani lelo ntango touti réunion toye mpo toswana na famille. Na famille, Shaka Kongo aye mabe. Ngai mutu na olandela makambo lokola Shaka Kongo azalaka soki alandeli mama apesi 50% akokita na mutuka te soki azwi no 50% na ye te. Alobi ye ndenge azala fo bapesa ye 50%. Donc moyen te. Margot la Gauloise, bomona ba image na kati ya nini tellement que ba reconnaître tellement que ba reconnaître ba tort na bango tant tobandi réunion parce que c'était permis que bato ba filmer tant tobandi réunion une fois que on a été tokutani na bango babai tokata ba caméra bakata ba caméra mais bato tozwaki ba image parce que nde eza wana balingi te bamona mpo bawangani bango babi bango balobaki eloko moko te bazowangana ti en fait basengi pardon. Mais toyebi te soki aza mpe na problème yango toa tellement choqué, toa tellement lésé. Bon, bacomédien balobi que balobi que ezela bacomédien balobi que loba nanu grâce tanti grâce Shaka Kongo ti ofinga mitali na ye te ofinga mapembeni a créé désordre bolongwa kuna. Shaka Kongo akotaka nyonso ye do ndenge aza na kope na ye yango wana. Gilof totiki bango basala ti ebandaka kaka bongo epai dadi ezalaka kaka bongo ti batika bango basala après vous avez vu le désordre donc tozotala bango. Omoni problème eza elangi ya mana yebi yo Koko Bilali faut continuer de 1 Koko Bilali asala chaque fois tofinga famille mowei biso kaka tozalaka bien zelo landa ba image kasi bongo comprendre ka yo mo yo yo mo pe Koko Bilali à chaque fois te lokwa atie compte à Koko Bilali yo mo Koko Bilali oboyi kindoki eza te pardon. Vraiment Zizi na nanga eza kaka pasi. Moyen te donc mama Masirika akeka boye sous cœur. Yolande Kazadi yango makambo na uti oloba ti omoka nde yo okomi boye nde mpe kaka nafingami na YouTube mpo na bato lokola bino ba Yolande Kazadi oyo no elangi ya mama pata tala sikoyo makambo no, no nani Yolande Kazadi akomi soki koketa na kati bokeba azalaka moyibi kaka bato lokola bino bashaka Kongo yo soki oza ya mwasi yo mpe Yolande Kazadi shaka Kongo mpenza ya mwasi. Mama biso tozolanda ngo wana tozala makasi mpo na Jackie mpenza tokozala mais tozela basilisa baorganisation nyonso après bango kosala baorganisation biso toyei kolela ya Jackie comme il faut po aza mama ya biso. Merci Pipo Inzaghi. Yo Yolande Kazadi aza mbanda na nga likambo nini banda banda répéter likambo seulement okola kati bo soki koketa ya kati boke baza moyibi Yolande Kazadi mwana pa Shaka Kongo problème nini na nga. Merveille Nungu bavanda na bango biso tobi toya biso kaka lokola bapaya nde balingi tozala lokola bapaya toya lokola bapaya sante ya mama en tout cas mpona lelo bocontinue intégralité na ba youtube parce que so tobi tokee mosika abota youtube tokotisa bino na youtube kala mingi te awa te kayembele tenas o kayembele tenas ya biso te omoka biso tokoka na mama no makasi omoi lo olobi yana mama abino mpe akabota mama bino mpe aza bongo ti moi te nde abimisa yo motu monene mama bino aka bongo motu no monene ebimi mbala moko impoli kayembele maintenance oza suka eh, basala na bango nde balingi tout est grâce eh. aza na nini yango yolani tozali yango bato boye kutu ko omwana aleki ata western te tout est grâce yolani kazadi yana ye wana mwana ya papa papa nani toyebi te ah bien papa papa chako wani pe minu bien ye tika ebongo aza likambo nakanda chaka kongo atie motondi balo te eh, aza mposa bafula ye te oyo boye omona luka mabanga mpo bacomédien azwa te ana mbongo otinda bacomédien te mpo babwaka ye soki babwaka a mpo totanga kombo ne mingi na direct ye pardon ye moto wana alobi na biso abi bakeba na nga nayebisa bino papa chaka kongo moyen eza te passe partout hmm. akimi bandeko bafamile na biso botika kosala biso boye ko e eh, nzambe yango mo bakoma kokanga makambo nyonso tokokoma mpo so bosali mabe babandi ozongisela bino ozongisela bino image ya major oyo alobaki mama famille bapesa ye mpo famille na ayebaki ah, et puis en plus famille na biso mama ani mpenza yoleka mashako propre balangage otenu na ebemba yaya na yo yo bato mosusu bando amoni kokani na mashako hey. Eh! Hmm. Margot la Gauloise, tokota na biso bango na mosika déjà toyebi ke tokende na biso te. En tout cas, je voulais vous informer ya évolution. Zela lo fio, eh fa tokosini na zela na bloquer no moyibi oyo. Akomi na akomi finga ba ba papa bato. Afingi papa nini? Akomi finga. Akomi finga na mashako. Afinga mashako. Avie masina kaba mape bayiba to miyibi mama shako pe azalaki na cop surtout ya koteka ezalaka. En tout cas mwana ya, ya nani oyo eh. Yola Eugenia bisous. Mama ya bien tosalela ozala kongo camion mpona brosada akomi brosser. Wana ko bilali oseki eh. Ko bilali oseki bandela su tozela o. Ko bilali bozala ba faux compte poani. Eh bozala Elenge mama pata yo ambru ya makasi yo ya mutu te yo okokatisanga direct. Te eh merveille nungu tolandela bango te tolandela bango poani batikala na bango bakunda ndeko na bango bango bayebaka te biso baartiste toza na famille artistique kutu ndeko wana nde cope na biso mboka na biso parce que bato bakolela artiste koleka famille artistique baza te bango moko bakundaka to biso moko tokundaka bandeko na biso na tozala besoin kokunda bandeko na biso mama masirika azangi moto akunde te mpo famille na ye deya basali makambo nyonso biso tokende bravo donc tokende assistance ya mama kaka na ndenge ya mokie oyo mpe ayebi ke masirika atika bandeko na ye alingi abenga numero ya rachel te alobi mabe afinga biso mama bango mpe abongo mpo ntango ofinga mwana mwasi yebaka yo moko oza moko oa bongo donc yebaka soki yo oza mwasi yebaka oza bongo soki oza bongo te seke mama ya bino bizu pembele deta ah mama tika rolo mashako alesanga atielanga poison te alesanga lilala empoisonné lilala ya eh, bizela nazongisa na ya koko bino nyonso bozala batestama na bino mpo ah, azongi lisusu moto yango famille ah, tosa testament soki tolingi famille ya bacomédien. Tolingi bango nyonso, mais ba famille nazo bakosala biso nde soni te. Tolingi famille. Elangi ya mama mpata omoni eloko na boyaki abijo kor ebima tolela lokola bapaya. Akomi epuis c'est tout. Olia mpe nanu te. Te, nalobi kaka. Ya koko, ya koko, ya koko. Ya koko. Ya bilali omoni yo, merci. Tozwa o. Omoni bilali ya solo. Koyi yango afungoli ko na moto ya bato ko bilali avandi na ye. Mbote Tamari, Tamari tokabwani na famille ya mama Shako, toya morgue lokola bapaya. Sujet yango wana, toya morgue lokola bapaya, babi na biso oyo balingi na bango te. Merci Laetitia Kimbota de moi, namona okala, eh. So toyeba ntango babengi biso basoda. Kolelanga te, na boyi. Mama Sandra Liboza na ngai, mama na mama de moi. Eh, kayembe azongisi lisusu nzambe na ngai, ah. Kayembele te na se mwana satana afingaka bato. Eh. Omona nzambe te, okota lifelo mpo oza na molimo ya bifingela mwanza. On parle français aussi, mais sikoyo nde eza boye, communauté ya biso baolanda biso mingi, papa. Wana so nani wana? Motu moko atuninga soki nous parlons français. On parle français aussi, mais on est plus na communauté na Papa, biso. on parle lingala parce que toi tu connais pas Machako. Est-ce que tu connais Toi, tu connais Machako? Machako? Tu connais Machako? Oh, On parle pardon, lingala. sors, sors au nom de Jésus. Bonsoir Efomi, merci beaucoup. No elangi ya mabi lokola baboyi biso jour corps ebima toyela lokola bapaya. Machako abota te. Ah, kayembele meta na se. Za mokolo ti. Likambo yango nini yango? Soki le te na se, soki le nini. Ata moto aza te so babatela bana. Non, cotisation alobaki neti pesa na Ya nini? batia kwasa Pierre. Ekipaka nango te. Ekipa te, bandeto balobaki dollar na wana totia po cotisation. Bisous. Bandeko kamba osala trouble awa. Tande baolima mongo. No apende bolia yango netika na bobi. Je vais bien, Yves Mombosa. Osama te. Oh. Wana besoin image te, nga fanti totunda nga fa te. Zela, zongisa nao, namoni message mwana. Boloba na bino mingi te. Oyo ya mama Shako mokili. Eh, na mekali namoni moya osimba ngo ezalaki te. Yaya, biso tolobi te. Biso lobi na biso eloko te. Tolobi te, c'est juste nazali chéri te, c'est juste eza kaka ke to se retenir quoi, po tozala so humilie te. Tobona biso humiliation, humiliation, humiliation oyo elobi nango wayambo fangebi ke yo poison no ecompliqué badocteur boyeba toleli yango na gâteau, na lipa, na kwanga, na gaufre. Okomprendre ke na na Poison moko nde ecompliqué badocteur. Mais bapesi yo nini? Voilà réponse yango wana, noelangi ya mapesi ya devos lelo. Pardon, nalingi nanga te, tikanga, eh. Ozali restaurant makoma bibi. Male maloso na hôpital te, maloso asi abima kala, azongela mosala. Bo basali batengi te toile. Fatou, j'aime bien tes yeux. Merci Carmel. Titre ya théâtre oyo bomona leki ya Mashako na kati, titre yango eza quelques années après. Bakokala makasi. Bakoka na bolobaka Mashako doublement. Mais abosani ke ye mpe aza actrice. Merci. Abanda otourne. Masha asengelaki ye. Mbongo yango esila nango yaya. Ata sami yango biso abeti bango. Merci Gati. Eh, mabondo. Okokoma bolia. Biso abi ata bozwi 20 000 esila, ata bozwi 50. Bon, merci Tina. Tina yoko bayebi oloba no mingi te, donc oza nako. Te, naoloba nini? Naoloba ka naopesaka naobakisaka obibo natiki nanga kasi. Natiki na babinga aloba na nga mingi te, nazongisela bango kaka naboyi na ngai babinga. Fani apesa yo te, etindelanga te. Azongisela na nga kaka. Yo kutu ata image ata moko na ozwi te. Mama oyo naa nango kutu. Te, réunion kuna epa na bango, place matanga ezali na veni du stade, place tosanganaki ezalaki kuna. Après, tant tobimi nde pourquoi tozali banda moi. Jolie la Camerounaise. What, what are you? Tozolia, tozolia, Jolie Camerounaise, tozolia mabundu. Jolie alobaka anglais. Hey, mama. Baolia mabundu na kwanga. Is mabundu salt? Is mabundu. Mabundu dis de mamish. Tika, eh? Tika bangi, coquette. Oh. Ta moto yango kaka wana. Oyo. Nani me kayembe? Fatu nani lisoko. Ifani. Oh, Fatu lisoko monene, me tika bangi, coquette. Oh! Oh! Ta moto ezi. Oh, yango na teni. Il est malade, wesh. Tina okenda wapi? Soko ebele bino kofinga te mpenza. Siana na bloqué no moto oyo osala insanité. Bofinga finga po ani mosala. Akomi mambo ya bétise, ayi mambo impoli. Mwana satana. Akomi mambo impoli. Mwana satana, molimo kofinga bongo motema liwa ekomi pene. Bongola motema ya yo moko, sisi okoma bokufi ozanga bato baolelo. Epo ayebake direct bato baotanga ebele wa motema mabe. Yana na bloqué ozanga bato baolelo. Kayembe. Tokola, bongola motema, tokola, ba age epusana makasi. Alexia la douce abi tolakisa no kayembe na ye, kayembe ne ye. Wapi? Ozokola, ba age epusana. Mama, bafinga biso banini? Mambo ya bétise eleki makasi. Bato balingi kochange te e bobonga mitema, Yesu azoya. Bon, tosali bongo te, biso okati bino. Bizu bai. Bolanda suite. Mpona répondre motu nanga tuna. Senga no na malembe yaya, ngolakisa yo nde oza pomba. Angoma nazali yaya, nazali. Avanda kuna. Avanda kaka. Avanda kuna. Anje. Ande fi exposition. Toya tosisi. Toya. Toya te, toya. Merci beaucoup, Marielle. Marielle, nga mpe nasepeli komona oyo yaya. Gaël, Gaël, salut. Fatou, Coquette, Tina, Big Salam. Coucou. Tobima te, tovanda ali. Coquette abi tosuki awa te. Bongo. Oui, Marielle, na opesa bino suite. Espace. Fatou luka espace. Ah, d'accord, Francine Nino, merci. Na opesa bino suite tantôt, donc incessamment quoi. Na opesa bino suite, mais jusque là, décision finale eza que tokoma toya su matanga te. Tina ma préférée, toya su matanga te, donc tokutana kaka na famille na morgue, tolela macha kaka na morgue. Donc au reste, je vous aime beaucoup, bisous, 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 bisous. Na opesa bino kaka ba suite incessamment. Bisous.